Bika twakubikeno moko twavana tata Nzambi kya mbote munkumbu ase ye mwana tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendele kutuvwanda sedito wa Nzambi eto tata mwanda velela beto bana bakutokulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsamu za mfumu wetu Yesu Kristo yezola kwa Nzambi wa seditu ye untwadi ya mwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen. Na kombo tata mwana pe tata molimo santo tolandaki mateyi na biso. Tata pasteur moto ateyaki biso abandelaki na banzembo bayuda ake na mibeko mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo mokolo wana tobika. Biso tozali bana mapamboli. Batata batikelaki biso makambo misato: bolingo, mibeko mpe misala. Soki totali makambo wana, yango nde kolongisa biso. Pamba te soki totali David, roi Salomon, ndenge Nzambe asalaki programme, Tali David yo te, kasi mosala napesi na Salomo atongela ye ndako ya Nzambe. Salomo ndenge atongaki ndako ya Nzambe, asengaki mayele, sagesse mpe asengaki. Kambo wana soki totali, Salomo asalelaki yango, atongi tempelo, atongi ndako ya mintino, ndako ya bakonzi, aye kotonga mpe ndako na ye moko, residence. Eza likambo monene na kati ya makambo wana. Ndenge azalaki koyamba bato ya ndenge na ndenge, azalaki kolesa bango, azalaki kolalisa bango, azalaki kolakisa ba volonte ya Nzambe. Soki totali awa na Nkamba, Eglise Kimbanguiste, le 24 décembre, ntango ebimi na libanda, bapapa bango misato balobi ke tosala misala ya kolona mpe kobokola. Elakisi likambo monene kati na makambo wana. Faki mpo na mbula, faki. Oyo elakisi ke tempelo yango tozali nzwa mintino, toyebi esika yango ezali, résidence toyebi esika yango ezali. Ngomba ebimi libanda. Ba papa balobi tolona tobokola. Mpona kosalisa bato oyo bayaka na Yelusalemi. Aza na mbongo, azala na mbongo te, kolia fo ezala. Ezali mboka ya bapaya koyaba bapaya. Na le 24 décembre 59 makambo yango ya kolona ya kobokola ebandaki. Bamama baza kowuta Kinshasa commune par commune, baza koya kosala misala na bango ya bilanga. E lelo oyo emonani ke biso mpe batata totelemi na esika wana. Toye na fete ya Paki, bainvite na biso mpe baye, epesi esengo. Likambo oyo totika yango te, yango elongisaka bana Israël. Na biso mpe ekolongisa biso. Batata batiki biso balobi biso tokei, kasi Yelusalemi fo etongama. Tozali kotonga Yelusalemi malembe malembe na mbongo ya ntsinsani moke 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 tozali kokende. Omoni ke lelo mbula ebeti, bato mingi baza kolona. Na calendrier ya bamindele na kala, le 15 mai bambula esili, me lelo ti le 20 ezopesa bato wana mpe bazali kosenga vitamine. Toloba azali periode ya bilanga, me tolonaka mpe ndenge toza kolona boye, mai fo ezala, me etikali moke esila nango. Yango batata biso toza na esengo. Bamama toyebi date na bango, le 27 avril. Biso toyebi date na biso, le 20 mai. Nde toye bato ebele tolakisa volonté ya mosala. Kolona soja, kolona masangu, kolona loso, banguba ti manioko. Lelo kola mbula ebeti, saison B. Nsima ya saison B, saison A nde tosalaka misala ya makasi. Tokoki kozangela biloko te mpo tolesa mokili. Salomo nde yango alongelaki biso, mpe toyebi ke biso tokolonga, mpo bapapa balwakaki bolingo, mibeko mpe misala. Tolona mpe tobokola. Batata, tozonga lisusu nsima te. Kola toye boye, toyoki sens ya biloko oyo tozosala. Na bamama basombi bateau de pêche. Batata, toyebisaki bino, bino mpe bosomba yango. Tobandelaki mpona batata. Tokosala farine ya poisson. Basoso baliaka yango mingi, ekosalisa biso mpe makambo mingi. Re ya kosomba na kosomba, biso moko tozali kosala na babato na biso, kolia kaka kuna bambisi, farine ya poisson mpe kuna kaka, esalisa biso makambo ebele. Nde yango wana tozosenga batata tokangama na likambo wana po ete mpo tolonga Yelusalemi na ntango batata bazalaki, surtout papa Mfuma Mbanza aza koloba boye, mopaya ya soso azali, mopaya banyama mpe azali, ba mopaya mpe ya bambisi bazali, ndunda mpe bapaya bazali. Donc nyonso wana soki tozosalela yango ezali lokumu ya biso moko. Nde yango wana likambo oyo ke mosika kolakisa ke toza na Yelusalemi. Nzala ezala te, pasi ezala te, biloko nyonso biso moko tobanda kosalela yango. Dirigeant soki azali, tosengi nzembo La lumière de Jésus-Christ. Wana nyonso soki tozosenga yango mpo ete likambo eza na biso moko. Yelusalemi yango ya sika tozokende na biso malembe malembe, tozowelela te. Mise ezali lelo, tozokowelela memorial kuna nde bankole nyonso oyo bakangamaki na tata Simon Kimbangu. Ntango tokosilisa makambo wana, tokoinvite bato ebele na ye moko chef de l'État akoya mpona kolakisa na monde ke pasi ya tata Simon Kimbangu na oyo nyonso bakangamaki bakufa baza na kati. La lumière de Jésus-Christ. Merci dirigeant, merci Faki. Bokomisi biso na esika wana mpo na Yelusalemi ya sika. Tolona mpe tobokola. Papa azalaki makasi mpo na mosala wana na Lutendele, na Plateau de Bateke, na Kunjulu, bisika nyonso. Yango toza kozongela, tosala makasi. Soki tobakisi ba bateau mpo na nini industriel, tosala misala oyo komonana ke tolongi nango. Nzambe soki asepeli, tozwi mapamboli. Balobaka ke batata tozalaka kilo ya mbala oyo tofongwama, tozali sur ke tokolonga. Batata oye, tokolonga bien, tokolonga te, tokosala bien, tokosala te. Bamama oye, tokopesa maboko bien, tokopesa te. Ah, batata bayoki, bakopesa bino maboko epai ya bamama. Tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Pika twakubikeno moko twatonda lusia musu tutambuli kwa Tata Nzambi munkumbu ase ye mwana ye Tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye Tata mwanda velela. Iyo, batata mpe bamama, bandeko batali mpe balandi ya Radio Television Kimbanguiste, tozali na esengo ya koyeba bongo na kokomela bino bipai biso bino bozwami lokola bomomesano. Tolobi ete lelo ezali bongo mokolo ya yambo uta tobandaki nteko ya biso ya batata eye epesamela bango mokumba omia 20.